Oui, très chers fidèles internautes, vous qui êtes déjà habitués à nous suivre sur notre chaîne YouTube, La Main de Jésus Télévision, du prophète Éric Ngoy. Aujourd'hui, nous sommes à l'église Semka Matete, que dirige le révérend pasteur Kwa Kaniki Jean-Pierre. Dans cette émission d'aujourd'hui, je reçois pour vous l'homme que Dieu a béni, l'homme que Dieu a oint, l'homme que Dieu a enrôlé, l'homme que Dieu a brûlé la langue pour enseigner son peuple. Et touti kolanda séminaire, il y a kafu kafu. Tosili si séminaire, il y a mona yandi mosali nanzambe révérend pasteur Kaniki Jean-Pierre Kwa pour tolobela moi muke sur séminaire Oyo Aouti Kopesa Biso. Bonjour révérend Kaniki. Bonjour papa. Merci révérend touti kolanda séminaire. Mais eloko ya liboso etinga na lukayo eza thème oyo opesi l'enseignement. Lobela biso na thème oyo eyaki ndenge nini likanisi yango emataki yo ndenge nini eyaki na se ya pongi na ndoto ezalaki nini mpo bimisala no thème ya makasi. Merci beaucoup. Thème ezalaki mpona mpena omo ya bana na nzambe de façon que tokoka kozwa biyango ezali komona lelo bana na nzambe mingi bazali kotungisama na oyo etali vi na bango bazali kotungisama parce que eyano eza te mingi makanisi ezali ke nzambe ayebi bango nzambe abosani ngai ndenge moko na jérémi atungisamaki makasi akomaki meme na doute epai na nzambe koloba eke okomi neti source oyo mai yango ezali na doute okomi mai ya malamu to mai ya mabe orke source moko te ekokobimisa lolenge mibale ya mai me ntango bana na nzambe bakomaka na etape wana nde mpe ntango oyo mongula asimbaka akoyisaka bango fasile mais mingimingi eyani na nzambe nde epesaki biso makoki ya kofungola terme nzambe atalaki kotungisama ya jérémi te mais nzambe apesaki jérémi orientation alobi esikaki olelaka lela elelaka elelengai na koyangola yo or invoke eza na bokeseni ya priye alors nde esika tolingaki tofandisa boyebi ya bana na nzambe koyeba koinvoke nzambe na ntango ya mikakatano na ntango ya pasi ekeseni ya ndenge tosalaka prière oyo ezali normale prière simple ke okumisi nzambe mpona journée na ndenge ozwi ya kolia na ndenge obatelami mpe olali mais nzambe aza na posalaki to invoke alors efalaki kokotisa mwa bomba mini esika kofungola yango bana na nzambe basosola mpona nini nzambe alobaki to invoke. Mais révérend bandeko bazolanda yo na nzela ya internet bakozala mpe na posa ya koyeba différence nini oyo ezali entre prière et invocation parce que là bible ezoloba na biso prier sans cesse mais na verset oyo outi côté ya biso nzambe azoloba invoque moi je te répondrai c'est que nyonso wana ezopesa mwa différence kopesa biso différence wana. Merci beaucoup papa journaliste na baoyo bozalaki na kati na séminaire basilikila kozwa eya droit ndenge olobi na baoyo bazali kolanda biso na etango eke bango bakoki kososolisa bango boye koprie nzambe topeyaka nzambe nyonso abondelaka koprie ezali kosolola na moto mwana azali kosolola na papa yango te prie te papa na classe balobaki lobi toyana biki ya bleu na biki ya rouge soki eza te tokokota na classe te c'est ça la prière alors ntango ekomi invocation ndenge nzambe azali koloba esengeli moto akota na mosala qu'est-ce qui brille maintenant dans ton cœur nini ezali kopekisa nini esali ke ozonga nsima apôtre paul atunaki moto wana alobi ozalaki kokima malamu nini etelemisi bato mingi batelema parce que aza komona makambo ezotambola malamu te
nzambe nazobondela ye nazobondela nazomona eyano mais eyano wana ekouta wapi nzambe azali na posa ete ofungwa bato nyonso omonaki na mozindo ke invoke ezali kosala appel na processus moko même légal oyo ekoki kosoutenir yo na kati na procès na ezali kosala appel na moto oyo azali na makoki koleka yo oyo akoki komema lisoki na situation e na ka oyo nzambe aselaki epai na Jérémi moto akoki komema lisoki ezali kobelele obele nzambe alobi katikati na bomoi na yo ezali projet mobimba bomoi ya moto ndenge ozali wana koba journaliste bomoi na yo ezali projet na nzambe ayebi projet oyo ebandi na kobotama na yo kino na kufa ya moto nzambe azali na projet na moto ayebi étape na étape nini na kosala na ye na étape boye na kokokisa eloko boye na étape boye na kokokisa eloko ntango eloko wana ezokokisama lisusu te to ezali nano kowumela ye moko nzambe alobi na bato eyebisa bango ke bazela yango alobi na bato que si le projet tarde attends là ça va s'accomplir mais moto azelaka mpenza te moto azalaka na mwa impatience abandi kolela me ayebi te ke nzambe azelisi yango mpona bolamu na ye azali kolela nzoka nde nzambe ayebi soki napesi ye mutuka na 2020 na mikakatano oyo bitumba eza na libota na ye akokoka kosoutenir liloba na nga te ti na 2022 akopengwa tika nazelisa alapesa na 2023 mais yo kokotumisa okomi kolela okomi mawa otiki mosala na nzambe ozongi nsima alors nzambe alobi belelaka soki obeleli ngai ngai nakoyebisa yo ntina nini nazelisi yango to soki obeleli ngai ngai nakofungolaki wana ezali projet na ngai te mais bitumba eza liboso bitumba wana nzambe nde moto akolongola yango yango ntango azali kotalisa Jérémi esengeli biso bana na nzambe to interiorise yango asengaki na séminaire ke moko na moko amimona na esika ya Jérémi azwa vi na ye atalisa yango face à face na ya Jérémi lokola kitalatala mpe akoyeba mosusu comment invoquer mais référent Kaniki kolanda enseignement oyo ndenge omemi biso tozososola ete bomoi na moto nzambe ayebi yango butambotama na ye kino kokufa na ye sikoyo yango ezali komema biso na mwa parallélisme entre le destin na destinée eloko nini oyo tokoki koconsidere lokola destin katikati na vie ya moto oyo ezosalaka moto soki akomi na mpasi abatela moto eloko nini tozobenga destiné par rapport ya kobotama ya moto ti kokende kofa na nzambe aza souverain oyo na nyonso destiné ya moto eza na maboko ndenge moto akongisi yango mpo akokisa moto ntina se na esika oyo alingi moto akoko la destinée dans Nzambe, l'homme peut se reculer, peut se détourner, peut s'évader. Mais tant que Nzambe a statué Moussa, c'est ça la destinée. À cause de ça, Jonas a voulu qu'il était dans Nzambe. Le bi n'a pas qu'il na Ninive, mais à Junzela a qu'il na Tarsis. Mais comme il y a moins de bima na destinée dans Nzambe, Nzambe a dit que même un bis a soyé a joué ça il a plongé dans Nzambe. Donc destin moto ils ont beaucoup dans Nzambe. Nzambe ndé a zali ko gérer moto. A vous avez besoin à orienter destin na yi. Na ba projet ko ezali kati. Na mon Nzambe a l'obité na moto ya moto, na motema ya moto. Ba projet zebele. Mais oyo Nzambe a fait ça décision. Ya moto alors yango na ntango na motu oyo azali na bososo oyo ayambi Yesu ayebi eke nzambe azali bobateli na ngai mosala na ye ezali kaka komitika na c'est ça ce que Dieu attend de nous mwana ya moke ayaka na maboko na papa mama azali kozwa soin ya mwana alatisi ye bouche alatisi ye bilamba apakoli ye poudre aleisi ye abimisi. C'est ce que Dieu veut. Tout ça dans ma boîte de cola bébé. Il y a mon réseau sur soin de biso. Mais tout ça nous quand ça là oh les alliés à biso. Non, comment le cola y est.
Mais il y a alors, il y a un pour que c'est là où il y a un problème avec l'homme. On a dit parce que moto a yebi l'hôpital. Moto a yebi où nous sommes à bomber l'hôpital. Moi, il y a ici Jérémie, ceux qui ont belé les gars. Vous voyez, ça y est, on va ceux qui ont des makambo, maman, et la gagnanza. C'est la gagnanza. C'est la gagnanza. La portale de Sayo Makambiango, mais on peut comprendre qu'il y a solo, la mythique et la merci, révérend. Si vous enseignement qui toko yo tu peux ça. Tant aux homona, katikati na itonga. Ndenge moko za la kana kelasi. Tous va mater ya biso nyonso. Pendant septembre, ti na juin, juillet tokangi classe. Mais le premier à Zalalo, l'échec est pas Zalalo. C'est que dans l'église, les gens ont maté à quoi nous avons fait ça. Les gens ont bandé pour eux, ils ont maîtrisé. Ils ont maîtrisé. 6 mois, il y a séminaire, organisation, il y a l'église de Zalalo. Les gens ont suivi, ils ont marqué pour la praticabilité, il y a enseignement, tout côté, qui va non, l'église, ils ont suivi. L'église, ils ont dit en progression, il y a maté. On dit, avec le thème, nous avons des personnes, la personne a gagné. Mais si on a gagné, bataille basali, mais katikati n'a pas activité, atelier et ça. Katikati n'a pas département, atelier et ça. Quand on fait ça qu'à séminaire, vous avez la disposition, il y a des opérations. Oyo, Azali, la dossier est un bon moyen. Voilà pourquoi il y a un bananage. Il y a un pastoral. On a poussé la vie, on a poussé la poésie, il y a un bon moyen. Papa, dans la situation, on a gagné ça, il y a un bon moyen. Il faut trouver un poussé. Les soignants, on est comme les psychologues individuels, qui est comme la moto de côté. On y est, on y est, on y est. Alors, on a constaté que vous soyez pas voilà déjà pour ça, c'est toujours pour ça. En tant que batterie à base. Et ici, quand on y a passé, au Sunda, batterie, moko na moko, la situation là. On y battait à l'année, au Ménier, au Tali, partait quoi à l'année pour l'année. Au Sosolaï, qui est avec qui, dans le colo, Djoubé, Cotier, au Lomoni Djoubé, battait à télé. On est mon sous-sol, autrement, il est à la boîte. Amener qui m'a été. Vous avez fait quand on a mal à la télé. On dit que pour ça, on va parler que c'est. Alors, on est comme suivi pastoral. Mais l'idée est de faire ça macabre. Vous avez la discussion à Banane. Après, Mayang a dit, Mayaga, comment on a cambi. Alors, bataille, après, pour exploiter. Thème, on a sujet, on a un sous-thème. Vous allez peut exploiter la carte de la département. Voilà où ils ont tout ça la carte. Ok, je rappelle que Ozali, pasteur responsable, il y a paroisse Mont-Carmel, il y a communauté mélodique de Kinshasa, Awanamatekedia. Organisation Katikatina Église, Ozali Simanayo. Vous allez faire la bassale, vous allez travailler en leader absolu. Donc on a dit pour le bar, il y a une structure, une organisation, il y a paroisse Azali, pasteur, responsable. Donc il y a une Fungoli ici, Capolo, ils ont dit deuxième église de Fungoli. Mais vous allez toujours quitter ça en tant que pasteur responsable. Vous avez si Malanga est un pasteur adjoint, Nano a consacré. Vous allez naïe, vous allez pour Kambamalaï, vous allez pour Salanaï, vous allez pour Mona. Vous allez pour Sala, pasteur John,
nsima na ye tozali na ancien de l'église oyo azali kozala ntango nyonso na ngai mpe tozali kotravaille na ye papa André Timba azali wana nsima ya ancien tozali na baévangéliste mibale oyo tozali kosala na bango elongo évangéliste David Tondala na évangéliste Nathan Kaniki bango mibale bazali komosala elongo na ngai bazali kokambama département évangéliste David asimbi département ya évangélisation kati na paroisse évangéliste Nathan aza na département ya jeunesse na kati na biso puis tozali na bamama diaconesse oyo bazali na kati ya département na bango ya bamama biso kokambama bazali sous suivi ya mama pasteur oyo bazali kokambama na bango. Donc, département de département, il y a une organisation qui suit son chemin d'être Ok, merci révérend. To komi penza na suka ya émission na biso. Mais kolanda lolenge séminaire eleki. Ve kolanda culte ya clôture ya lelo. Ndenge tototia mon internet ekozala na bandeko oyo bakozala ntango mosusu mpe na mituna ya kotuna yo to ya kopusala pembeni na yo lokola mobateli mpate a partir ya bisika bango bazali bazolanda na internet soki okoki koloba na bango liloba moko mpe opesa bango nimero na yo ya telefone na adresse ya l'église oyo ya kozala na makoki ya koya na itonga aya oyo mpe kozala na makoki ya kobenga na nzela ya telefone adenga. Ok, merci beaucoup. Ozali pasteur azalaka na frontière te. Pasteur asuka na église moko te to communauté moko te. Pasteur nde tokobenga baza ba médecin sans frontière. Pasteur azali mpona bato nyonso. Liloba nakoki kopesa na bana na nzambe ezali eke ozali mwana na nzambe ozali mosali na nzambe ekelamu na nzambe bomoi na yo ezali projet mobimba nzambe ya sala ntango tolandi bomoi ya Jérémie, c'est-à-dire il y a un projet que Dieu a fait apesi yango kombo Jérémie. ayebisi Jérémie avant même obotama nayebaki yo avant obima na libumu ya mama nasi naponaki yo nakomisaki yo déjà mosala donc nakokola na yo azali déjà na disposition na nzambe na kati na bomoi na yo mwana na nzambe nzambe ayebi ba étape oyo ya bongisa mpona ntina na yo ayebi capacité oyo atie kati na yo batalent apesi epai na yo ayebi don oyo apesi epai na yo oke yo ozala na service na yo soki mpe ekoki kokóma na parcours ya vie na yo okutana na libaku wana elembisa yo te okutana na mikakatano wana elokola yo na nzela na nzambe te me ntango nyonso tokutanaka na yango nzambe asengi na yo oinvoke obelela ye otalisa ye posa na yo ye akuyanola yo mpe akopesa yo eyano na oyo yo oyebaki te na makambo mosusu ebomama na bomoi na yo ye akofungola yo voilà bana na nzambe ezali esengo mpona biso kosolola na bino kozala na contact na bino église Mont Carmel ezali na quartier Vianza quartier Vianza oyo bayebi matete ezali en face ya City Train esika City Train ezalaki liboso numéro 7A quartier Vianza commune ya matete e mpona kozwa biso na nzela ya singa tozali na numéro 081 267 60 72 081 267 60 72 numéro wana eza mpe na whatsapp bakoki koluka mpe na whatsapp soki oyo bazali na yango baluki bakomona ngai na nzela ya numéro. Ok, merci révérend. Ntango mosusu ozalaki na posa ya kopesa mama paster mbote na nzela ya singa to mpe bandeko baza mosika libako epesa mini kopesa mbote na bato oyo yo sepeki kopesa mbote na nzela ya soki napesi bato mosusu basusu napesi bango te bakozala na koyimayima
bakokwea na esika Jérémie akweyaki ata yesu mpe na mokili abikisaki bamaladi nyonso te bamaladi mosusu mpe batikalaki kaka. napesi mbote na molongani na ngai mama pasteur Esther Kituku Kaniki ye oyo azali molongani na ngai tozali kosungana na ye na ntango na pasi na ntango na bisengo kati na nzela na nzambe tozali ntango nyonso bolongo na se elongo kofanda elongo kotelema elongo oyeke mosala oyo ekele liboso napesi mbote na lipamboli oyo nzambe apesi ngai bana oyo apesi ngai bazali mpe kati na nzela na nkolo natalisi bango nzela na nzambe elongo tozali kosala na bango comme bapartenaire kati na mosala na nzambe napesi nzambe na libota na ngai mobimba baleki mpe mabota na bango tozali libota oyo eponama lingi nayebisa bango ke bazali baponami na nzambe bazali baprojet na nzambe nazali kotelemisa baleki na ngai mpe mabota na bango batambola na kati na projet na nzambe mpe ntango nyonso bainfokaka nzambe nazali kopesa mbote na bana na nzambe église corps du Christ oyo nyonso bayebi nzambe mpe balingaka nzambe bazwa lipamboli na ngai po ete nzambe azali ya bango mpe bawumela katikati na nzela na ye kimia na nzambe ezala na libota mobimba na bana na nzambe na kombo na Yesu amen. Amen. Merci, merci, très chers internautes. Bouti Kolandawana, révérend Koua Kaniki Jean-Pierre, Yé Azali, pasteur responsable, il y a église Mont Carmel, il y a communauté mélodite de Kinshasa. Ngai likolo ya bambote na ye na bakisi mbote na couple moko. Couple ya représentant légal, papa Jean Kankou Kele na maman Angèle Pai Bozali. Na pesi bino mbote ebele. Na pesi pe mbote na Wangai Molongani, maman Marie Lolea Nkwa. Maman ya bana ebele. Na pesi merci na libota na Mamutumba. Na pesi merci na bayaya, baleki, basemeki, ba neveu, ba nièce. Na pesi merci na libota mobimba ya Mont Carmel. Nzambe apambola bino epai bozali. Na bosanité, ba oyo basalaka ke le prophète Eric Nkwa apparaître propre ndenge bozomona wana. Na bosanité, moto babengaka papa René Mbaki. Motema ya mama Judith Mbaki Modiri na mboka France. Pe na bosanité, papa Feli Mputu. Motema ya mama Rachel Mputu na mboka France. Nzambe a batela bino pe bandeko nyonso basutena ngai oyo basutena na émission oyo na bosanité le Sa Majesté le roi de Best évangéliste Jano Ndedou de Best na cinéma de Best mobimanda papa molabino na komona Yesu mais balobi na ngana bosanité le caméraman du Saint-Esprit Loeri Nkwa Amundala oyo aza sima bilili na pesi yo mbote bele bye bye.